Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. Osambeli. English. Good morning, thank you. Good morning. Give me. Huh? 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 Nini? Good morning, thank you. Good morning. Seigneur. Congonet 24 plus. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. Kofilme nga te, kofilme nga te. Nazala na nga elongi mabe. Oh. Nazala na nga kitoko te babone na ngai naboyi bofilme nga te. Di. O makambo nini tozomonaka boye? Omoni na vie Nzambe asala biso ayebi oyo ekoyela olobi te ayebi oyo ekoyela nga te. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Eza nango problème te. Alors Les tokens. Monsieur. Oui, bonjour monsieur. Comment allez-vous Ah oui, allez-vous bien monsieur Ah oui, allez-vous bien monsieur Seigneur. Comment ça s'est passé les examens Ah oui, ça s'est passé. L'examen, ça s'est passé vraiment. Ah. Yo C'est quoi Y'a quoi Maintenant, vous avez un mot à dire à propos de votre préfet Tu dis Un mot à dire à propos de votre préfet. Ah oui, à propos de, de ma préfet. Hein Hein Nini De ma préfet. Ya ya. Merci beaucoup. Euh, félicitations Penza. Donc, euh, 100% sûr. Seigneur, jusqu'à quand Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Les tokens. Sœur na nga zemi basalelaka caprice eza zemi papa mwana andimi mais oyo papa mwana asakima sœur na nga lia nyonso Yes. Nini? oza na choix te Non, c'est pas gentil quand même, hein. C'est pas gentil. Ah, vraiment. C'est pas gentil. Bon, toleki. Ah. Yeah, non. Ntango suka na classe ni. 3 heures. Ça va, likambo te. Toke malemba. 1 plus 1. 2. Yango wana. 2 plus 2. 3. Hein Hein Nini 3 plus 3. 4. 4 plus 4. 5. Seigneur. 5 6. Yo 7. Vous avez vu la vidéo Yo. Ah, mais la scolaire. Mama Bambodi ebetami. Tokei. Yo mwana mobali olia chips to chocolat. Alors limbisanga mais wadifo difo. Hein Nini Wadifo difo. Nini Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Les tokens. Ndisas. Ah, ya Faro. Ya Faro. Ya Faro. Le signal, c'est quoi là Ya Faro aleli. Ya Faro azolela. Ya Faro olela nini ya Faro? Oh. Seigneur. Ya Faro. Ya Faro. Nini? Seigneur, jusqu'à quand Ya Faro. Galaxy emelisi mwana nini ya Faro? Ah! Ya Faro aleli. Eh, ya Faro aleli mabe ya Faro. Eh. Mboka nini oyo? Mboka nini? Nzala. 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 Eza, eza grave. Les tokens. Yo ozwi zemi ozoloba ke o eza accident seke mbeto eza makadamu Yes. Telema na nini yango nayoki awa? Oh, bandela eloko wana. Tya susulu abandela yoka bien. Yo ozwi zemi ozoloba ke o eza accident Alors seke mbeto eza makadamu Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Molimo esi ekamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Soki ozwi kopo, ozwi kopo otoki mai. Toka mai bien, ale zwa yango omela. Banda omela, omeli, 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 omeli. Mela yango vraiment bien. Oloba bien père. Omeli, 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 omeli. Et après Et après Yango osilisi donc. Astuce simple. Nde nini? Di. O makambo nini tozomonaka boye? Les tokens. Frère. Mwasi oyo aleki mwasi no na kitoko aza te. Nini? Eza nde kaka esprit ya kindumba na esprit ya koki ozwa sida nde ezosala. Nini? Eza nde kaka esprit ya kindumba na esprit ya koki ozwa sida nde ezosala. Yaya. Bambodi ebetami. Nkombo na ngai eza nga fana ke koloka te ina yango bayokanga ngai ye eko tozonga na banzoto ngai nde nase eloko te jésus ama ah, kimpwende bokokota boye ah, yo nde moto abimela nkombo na ngai sosisa yango essence eh, mboka nini oyo Neti soko kuna stade de France abi keko lokota ba veve musha biloko nyonso kuna memela nga awa. France propre koko France propre basokoli bakomboli balongoli biloko nyonso. Eh. Nakoki eloko te tele mo eloko na papier mouchoir kaka moko na zo. Ah, ye poza ya grade malonga te ngo na ngai pesa bana ma ma Micheline akoti sika ngai pesa bana kindoki. Eh eh te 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 te. Mais toi la chance te. Makila ya poto nste kindoki na pesa sute. Oyo papier mouchoir omemi hein. Kaka moko na lokoti kuna. Oyo papier mouchoir pe mutu aza pouvoir makasi te. Omwa aza mosala. Oseleka bongo. C'est bon kasa soki mataka toke na Angola. Seigneur, jusqu'à quand? Tokende eza mpe na carburant makasi te kotia poto te okwea mai ya nini koto mengu mengu avandaka nzi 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 Luvumu, luvumu mensonge ya munene. Leka tokende. So olelisi mwasi ya mokuse eka ayebisi yo yo zela okomona mm. Yaya ata esali 2 ans ata esali 5 ans alors suka suka okomona oh. Ata oza aveugle okomona. Leka tokende. Yo mwana mobali osumba na toilette. Oui, sisi. Opangusi nye. Alors limbisa nga me nde nini o defo defo. Ah. Zoba ka zoba. Tokei. Leka tokende. Aza na nani mpo nayebi ye te aza nani? Aza mobali na nga tika a mabenda. Zoba batya mwamba na manteka. Ah, je comprends pas. A mobali na yo. Azalaki azalaki chantier mobali na ngai. Yo. Ah, mila kolela. Mama. Baza chantier. Donc donc nzela. Mobali na zali surtout ayeko bundisa to beto boyela ye nini na ye. Nga lobe benge nga. Yesu apesa nga rendez-vous. Il faut okende kaka na chambre. Hein? Nini? So apesa rendez-vous, faut okende kaka na chambre. Nakomi nini yango? Ata machine ya maba pe pema quand même. Mais toi la chance te. Ye ye nzoto na ngai nzoto na ngai akemela biloko bakata ya moto Vanda nanu kimia elongi kare lokwa savon lekoke. Leka tokende. Alors, pour vous, qu'est-ce qu'est la dissertation? La dissertation. Oloba bien père. Ah, oui. Keba na ba bêtises. Ah, ciao Luanti, ciao Luanti. Oh. Bino mobotala. Hein? La définition de la dissertation. Omala, Jojo. Hein? On regarde la caméra. Non. Zoba ka zoba. Bon, toleki. Leka tokende. Yo mwana mobali oyoka libumu pasi. Alors limbisa nga me o defo defo. Yaya. Nini? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Leka tokende. Bonjour. Bonjour. Wabe poli enoko. Wabe poli. Bino ye bobomaka Yesu Masiya. Ah, je comprends pas. Bo ba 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 parents na bino na ba ba mama na bino na ba koko na bino bayebisi bino boya messe. Mama Maria fala zonga na ye. Hein? Nini? Mama Maria fala zonga na ye azelaka bino. Seigneur. Bino ye bofingisa comme kombo ya Yesu Masina. Bonjour mama retard boye tantine. Eh mama Mado. Wana baboni o. Il ne faut pas exagérer. Hein? Mais toi charge mo opesa ye mpe azwa ye bopesani charge. Oyebani te nga na opesa. Ezala na ona kati eglise ya mama Maria. Yo. Mais toi la chance te. Eza eza grave. Mama Maria akomaki à 6 heures. Ayebisi nga ke sala tout zwa bandimba ya avant mpo aokende na ye. Eh, mboka nini oyo? Bonjour frère. Frère Timothée ne regrette. Oh. Hein? Yo frère nini? Bon seni. Bon matin na lisolo tate. Mama Marie excuse bana na yo bayelimbisa bango. Eh, te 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 te. Bino se ba mama na bino bazwi ba nyongo na bino bafutaka. Oui, si. Po mama na biso soki azwi nyongo na nga. Po afuta. Ekoma o telemisa libele na ngai oyo ekweyaki ntango na bandaki komelisa yo. Seigneur. Banda na kofuta libele na nga. Hey, yaya. Nayebi te soki natindaka ye na makasi ye amelisa nga libele yango epo ekweya ye. Yo. Mais toi la chance te. Nazoyeba te. Afutaka te. Eza eza grave. Eka comment est-ce que eka bakana na biso ya basi oyo ekomi konte mabala na bango ekufa Sikoyo ngai nasala nini? Eka bayaka kaka awa eke mibali na bango eke mibali na bango eke yo yebi le pourquoi eke bango eke mabala ekufaka Mpo na nini? Balingi kaka kosimbaka eke mibali na bango eke na makaa. Yes. Hey! Eke makaa. Betis, yo ngai namoni no. Eke makaa. Hey, yo mpe mpe butoba o. Eke makambo mabe. Zoba batya mwamba na manteka. Ela mai oyo soki otrompaka mobali na yo te. Ça va, likambo te. Yo mpe mobali mela mai oyo soki otrompaka mwasi na yo te. Oyo eza mai ya pompi. Yaya. Ya mai ya pompi mai yo melaka soki otrompaka mwasi na yo te. Ngai melaka mai ya pompi te. Luvunu, luvunu, okosi. Omela te ndeni. Ah? Omela te ndeni. Ngai melaka mai ya pompi te. Mensonge, mensonge. Aussi. Ngai ameli mai omela te ndeni. Mais bebe yoyebi bien namela mai ya pompi te so amela elekisa ngai libumu. Mela yo mela nanu. Mai ya pompi namelaka te. Mela nanu. Yoyebi bien mai ya pompi ngai amela te. Yo. Ah, mela kolela. Mama! Ngai ameli mai ngai yo omela te na ndeni. Bon ngai asundoli bino. Leka tokende. Omoni nde opanzela baparent no minu bongo abeti histoire na bango na ndako yo opanzi minu un jour jour nini jour nde sikoyo nayebi te heure mpe nayebi te mais ezaka na jour moko Alors bamanke yo ah. Nini mwa ndere kaka moke olingo ozala bilo na sani be krista da aliaki baomanke yo na nsima ya kaka mwa moke osala baomanke yo. Eza eza grave. Es-tu satisfait de tout ce que tu fais là? Euh, banda question wana. Bozo comprendre ndenge nazoloba te. To boza mikolo boyebi. Tia susulu abandela yoka bien. Es-tu satisfait de tout ce que tu fais? Nde saini. Nini? Réponds à ça. Hein? Elobi nini? O makambo nini tozomonaka boye? Es-tu satisfait de tout ce que tu fais? Bon, soki ozo tufe makambo na yo, eh, nga na osala makambo na ngai. Eh. Yaya. Oyo kutu nde namonaka dikosi nde soki otie basinga courant netre na phase ekopelisa ata ampoule wana ba charge électrique na motu na yo alifanda wana. Na place oposte mobali na oposte équipe mobimba Barça. Après mega esili o bebe tindelanga mega. Kende osenga ya mal. Eloba le chouchou de la presse Boketshu wa yambo pardon pardon makambo oyo ezo depasser biso. Bakoko ya Michael Jackson totelema babi elanga oyo tokotia tioko tina ti soki tioko ebeti biso te tokotika te objectif Michael Jackson oui loku nde eza boye ya dimanche oyo eglise ya pasteur Denis Levi Seigneur. Pasteur abi soki ebeti biso na te tokotika te tant que ride esali nga te tant que nduta tempo esali nga na nzoto te nakotika te objectif Michael Jackson. Otiaka tshoko mpo na nini? Mwana Nzambe atiaka tshoko te. Na moyo oyo na bapiaka. Sikoyo ya biso nini? Alors Ale mutu moko aya koyebisa nga o parle moi de toi. Loba kasi ba telespectateurs baoyoka. Alors Natekaka barin. Yo. Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Nayebisa bino lelo bandeko faut bo comprendre que mwasi ya mokuse azalaka lokola sujet ya dissertation. Bandela. Nayebisa bino lelo bandeko faut bo comprendre que mwasi ya mokuse azalaka lokola sujet ya dissertation. Mais ndeko tozala sérieux. Nini? Omoni moke mokuse mais compliqué na ko developper. Ah! Seigneur. Il faut ozala mayele tant yo moko yo bobima na mwasi ya mokuse. Kolelalela te ntango omoni ozalaka na mwasi ya mokuse il faut ko comprendre mpe ko supporter. Mwasi ya mokuse aza lokola sujet ya dissertation. Eh, te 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 te. Omoni sujet ya dissertation ezalaka nango moke deux phrases ya pamba mais ko developper yango tellement compliqué. Eh yaya. Ndeko ali mboka ekende faut tosala attention. Tokolamuka pe jour mosusu boye pan mboka mitie singa midiembiki po makambo tozosala ye eza elengi te. Bon, toleki. Leka tokende. Soki ozwi poudre, ozwi poudre otie na liboko, opakoli na elongi, opakoli, meka yango na so mungu ekoki, omeki ekoki bien. Hey, yaya. Zoba pe mouchoir, ozwa yango obimisi, bandi opakola, pakola, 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 pakola yango vraiment bien. Opangusi, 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 pangusa vraiment. Pangusa, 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 pangusa yango oyo astuce simple esili nango. Zoba batya mwamba na manteka. Nde yango wana mosala bango basala. Kende! Osalaka te oza na eloko te oponaka biloko lokola nga nakamwaka yo obonga nde na ndoto. Oh. Nini? Mwa likambo moke soki 17 heures ebeti nakoka mbinzo te esalaka nga ba mwasi yo. Comment expliquer soki tovandi na bar boomela mwa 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 moko banzinzi moko bayaka na ba na ba verre na biso bamelaka mpe mwa ndamu ndamu. Et après? Et après? Kwiti oyo ya bango ekendelaka wapi? Balangwelaka wapi? Yaya. Il ne faut pas exagérer. Trop de questions. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Non, okangi mpe kwiti banzinzi. Banzinzi oyo, awa mpe bino bomeli. Soki bokelangwela wapi? Mpo namona nzinzi ya kwiti te. Ah, cameraman na ngai. Ah, eza eza grave. Tokei. Kotiela mwasi ya pembe motema ya lokola oyebisa moluba aloba majabu. Hein? Nini? Kotiela mwasi ya pembe motema ya lokola oyebisa moluba aloba majabu. Seigneur. Alobaka madiabu. Mais toi la chance te. Yaya ndeni mosala ndako ozwa. Yaya mosala ndako tika madame wana ndenge aza salite moko. Oh. Yo. Azopesa nga ba ba caleçon mobali na ye ba caleçon na ye nasokola mobali na ye kotika bangenje na caleçon. Seigneur. Ya yo ko imaginer te. Kiboyo tosalaka ah te. Seigneur, jusqu'à quand? Ah, eza eza grave. Embrasser. Ah mama, tika na ko, oza pesa embrasser yo. Hein? Wana nzala nango. Seigneur. Nga ata basi basili nga kozonga mwasi na nga te ata basi basili na kalite na nga yaya ata yo moko mobala propre ambulance mobala bogar boye eza nzela ti nazwa yo Seigneur. Ha, te na tuli mama. Yo. Omimoni. Eh. Unaona tena deja. Bo basa kalite na nga te. Omitela kitalatala. Nayebisa yo ti. Pardon, pardon. Ezo depasser ngai. Peuple akoma na niveau ya ndenge wana. Nani dissertation landa landa. Mwana oyo alamuki na tongo. Hein? A raisonner Nzambe. Après a repasser chemise. Sima nango ake kosala dissertation. Mwana wana nde biso tobengi na anglais malongi na ye. Zoba batya mwamba na manteka. Shawarma eleki makasu na succès. Shawarma hamburger eleki makasu na succès. Mais mukola dot batiaki na liste te. Nini? Telema na nini yango nayoki awa? Obandela eloko wana. Tya susulu abandela yoka bien. Yoka eloko oyo. Na liste ya libala batiaka shawarma te. Batiaka makasu. Et puis makasu eya biloko ya bana te. Est-ce que vous entendez ce qu'il dit là? Évidemment. Tika nzambe asala likasu. Nini? Obandeli eloko wana. Tika nzambe asala likasu. Botama congolais oyoka elengi. Elengi. Ekomaka likambo moke mibali baa mabe. Oakufa na ekulusu kuna azalaka mama na bino to tata mwasi na bino. Yaya. Mboka nini oyo? Molimo esi etamoli ngai sikoyo lokola moko moso mosusu na Leka tokende. Ah, masa bo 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 boke ya naye wapi naye hotel wa muta makasi ya moi oyo hotel suna moi Yaya. Oh oh moi otamala moi. Non, c'est pas gentil quand même, hein? C'est pas gentil. Ata yo moko. Tokopesa mbongo. Hotel esa te lo mutu akota tala ate lomata lopao. Nini moi ya makasi? Ah moi abanga moi. Seigneur. Yo mo oada moi. Obanga su moi. Eh, oaposa yango. Oasomwa. Oh. Opesa kuto kima, na kima. Leka tokende. Homme de nuit na nga so abimi awa. Boya basi te. Seigneur. Mwasi na butu. Tu appareil te awa. Boko bokoluka bato so akota batamela. Eh yaya. Ah. Epi ya mundele. Avanda wapi? Tatai. Femme de nuit avanda wapi? Pesa avanda yebi nanga te. Olinga mwasi pesa avanda oyebi te. Ah na transport na transport na ye. Même comme ye makoma na ye te. Osente combien de fois bana bota omona bango. Abota bana ta 4. Ah. Omona bango. Na mona bango te. Omona bango te. Yo pena apa kozala kizengi wa ndoki. Eza eza grave. Maman, oza na mibali ebele. Mais mpo na libala osambelaka mpo na mobali moko. Alors oh mama, yo fo yebisa nde Nzambe eh, abatela ekipe na yo oyo geraka, oyo yo coach. Avant nasilisa. Osambeli. Moto nyonso akoluka pungwe na monde ya tenebre mpo na koloka yo. Napesi ye permission apumbwe, amata, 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 bongo ntango akoma likolo, alors a se retrouva comme opumbwe nzela moko na Gabriel. Gabriel amema ye, amema ye, bongo ntango akomema likolo, Et après? Et après? Akate mapapu ntango akokweya naboya kweya na quartier oyo nzambe akweya place bato baza na kinga kati. Nini? Bongo kabila tuna okweya wa ndenge nini? Azwa fimbu na libumu ayamba onote. Seigneur. Bino msulu kuzukata bobonga na eglise awa. Ya la pa, ya la popo. Wana mna na kati. Okeba, oyeba kolia esuka na ti te, kolia esuka pe te. Moto ata olie no omeli na ye alingoka te. Bokapte makasi, bosabone na compte. Elingi ebanda misa na biso elingi ebanda elingi ebanda buzoba na biso elingi ebanda elingi ebanda elingi ebanda.